Bah, flatter, bah, comme ébélé dans les réseaux sociaux, surtout dans le monde musical congolais. Bah, flatter, bah, ton dit ébélé. Heureusement, bah, flatterie, en gros, ils ont sous kaka dans la communauté congolaise. Ils ont qu'une musique. Je ne pense pas que bah, dire à Joka, ils ont comme en Nigeria. Je ne pense pas que bah, dire à Joka, ils ont qu'une, ils ont comme attend à Côte d'Ivoire, ils ont comme été. Popol Mopasola. Garçon moko moins intelligent na koloba, un homme qui tourne à rond na ba maloba naye makambu nyoso aza ko tourner à rond. Heureusement ba makambu wana nyoso ba communication wana ya ba ingrat ezo suka se na communauté. Tout ça pour na koluka bazonga na actualité. Olia ko lobe la concert a fali o eza ko ya na quelques jours, quelques secondes. Bangolo bazo lobe la yangote, bazo bosa na ki bango moko baza ko détruire communication a fali. Bango moko baza ko détruire makamu nyoso za ko leka pembeni a fali. Baswa diza ba joka na banani o ba marque tabu. Soki omoni click ya ba vie ya kala, ba telemi parce que ba ko constater ke bazo kufa ba pauvre. Ba petit o ba yaki sima na ba réseaux sociaux baza ko se retrouver ko le kabango. Et puis son to moni ba clique wana baza ko mata na réseaux sociaux baza ko ya na retard baza na posa ba récupérer actualité ya faire gola bazo ngisango na kombo ya fali mais bazo ko kakaka te. Boye bisangana nu mutu po aloba na communauté na biso na musique depuis to banda ko yoka musique na biso ba congolais na ba star. Pour mutu aloba il faut batuba kende na live na ye bafuta bambongo. Ça ne se fait pas mais faire gola a réussi ya kosala makambo wana bofinga ye na kacha live bofinga yete mais aussi au futi pona kufinga pona kufinga faire gola il fallait ki ofuta mbongo pona kufinga ya direct. État d'esprit entourage ya faire batu oyo bozaye kofinga bazaye koloba chaque jour ke bazalaka bien te baza entourage moko ya bidon faire aza local malgré ki local inaye malgré entourage naye ya mabe bozaye koloba il se comporte mieux financièrement que le kabafali. Il se comporte très bien côté finance côté mbongo faire aza ko se retrouver très bien na makamba za ko sala surtout côté streaming po makambo na zo kota na banki na ye soto bandi ko tala lelo ba chiffres koti na maboko ya faire gola ba flatter o ya fali baza ko se retrouver te boza ko se retrouver te mais mutu o boza ko bozo la kisaki aza eloko te o nde aza eloko mais bozo sala ba émission plus de 50 kaka pona kolinga ko zongisa actualité na maboko na ye mais faire la kisi kaka na mukuse ke pona ye actualité na ye eza payant po ba lobela faire po faire aloba afungola munoko il faut batuba futa mbongo wana elekeli ba wario elekeli communication ya fali tala lelo ndenge fali ena zo ba flatter soki bozala ki penda ba journaliste ya solo bolobi bino nde boyebi makambo. So ki fali pe aza vraiment a star ya muneni. Azo kita na Roissy wana. Même journaliste ya TV5 ya zati. Parce que so ki zala ki mtu loko la Michael Jackson. Nde tonga ito mona. Ba journaliste ba kiti. Parce que ba yeko yamba star ya muneni. Po bango pe balia. Me ezo le kanon evenema. Fali ya komi na akiti na Lyon. Ba tu wazako yako zelaye. Tala desordre. Non événement et comme kaka makambo ya communauté makambo ya ki communauté kaka heureusement média na biso ba congolais ezana nuna niveau moko inférieur soki ezala ki na niveau supérieur nde makambo oyo ba diffuser ngona na ba TF na ba canal plus ba aventurer ya mikolo nde tozomona lelo na réseaux sociaux mutu lokola marque tabu qu'est-ce qui eza nini ndeza kosala akoma na qualité moko inférieure qualité moko minable qualité moko afantine pona ko poser ba question ya important mais ozomo na pena soki nati loko soki adi londole wana azoye bate soki aloba nini kaka ba bozokota na plateau pona ko bunda on dirait bozana ba problème
Est-ce que mutu lokola popole mupasola akoleka na télévision polo ba makambo ya mabe afali? Bomitu na nanu bino moko. Est-ce que popole okoleka pena aleka boye afandi abanda ko bimisa ba vérité pona carrière musicale afali? Wapinde bomo biso nyoso tozomona ke fali côté musique akomi futi azoko ka ko interpréter banzembu na yete. Est-ce que popole aza capable koloba likambo na public? Mutoza un monsieur qui n'est même pas intelligent aza capable ya ko bébé sa image na ye pona grâce temo pona ko sauver image a fali lui-même aza ko ndima azua salité wana kolobaki ye mutola la ka grâce temo pendant que biso nyo stobi ke fali mutola la ka pona ba fe na ye ya ba magie nani muto ebi angote sika ba ingra lokola joka akumisa akumisa melelo komi ko wangana pona visa papa mukolo pona visa et puis eloko ya surprise c'est un grand voleur joka muyibi aiba eritier mbongo eza na réseaux sociaux aiba eritier mbongo na émission moko soki ya Congo révolution batunie makambo eritier azalaki incapable ya koloba yango te abi azaloba makambo ya kibantu baleka. Est-ce que bantu a se comportera lokola joka wana? Il y a des fois biso na communauté na biso to komi ko zwa makambo nyoso na légèreté. Eza makambo ki bantu eza pona batu moko boye makambo mususu makambo ki bantu ezati. Ndenge moko na batu na papa na bango fali pupa. Fali ayaki na kombo ya ki bantu oye moko azalaki incapable ko défendre. Ngana za papa papa biso ba bantu soki mwana sali boye to sala kaboye. Un bantu azala kaboye. Bantu azala un monsieur qui est capable ya ko renier mwana na ye na public wana za bantu depuis ki bantu nini oyo bino bomona basala kaboye depuis quand? C'est la même chose. Joka a na même image même comportement aza koloba makambo ki bantu. Bantu ya mwibi aiba fe eritwa tana be $20,000. Bantu oyo aza ingrat incapable ya ko ndima ba effort oyo jibe mpya na sala na vie na ye. Donc nyonso oyo fere que jibem pena sala na vie na ye eza eloko te za zero ye makambune nyonso ezalaki kaka soki bralima a part bralima. Donc jibe asala likambata mon kote ba voyage na nyonso azoloba ba bralima kaka yango bino ba musicien erbo bosala ka ba journaliste misu ba makambu ya bien te na komi kopesa bino raison bino boyebi bango bien. Ba oyo bayaka pembeni na bino ba journaliste na ya nzalo bayaka pembeni na bino boyebi bango bien boyebi nzala na bango bo comprena deja ki egoisme na bango soki boza ko beta ka bango ba 12 bo na komi ko bete la bino maboko mutu lokola joka soki jibe asala kaye mabe tongaki to loba loba me tozoye bate nini eza koleka lelo to comprendre biso nyonso ke joka c'était aventurier. Atika la jamais koza la journaliste ya solo aza kaka nini aza parveni moko boy un vanipie de ma papa ya boy et puis eto bokubanda koloba ba seri na biso papa joka osali nini na ba seri na bino osala nini toyebi okumisa jibe ozalaki mukala ya jibe ozalaki ko dependre na jibe ozalaki ko vivre sima ya jibe lelo ndo komi ko boya ye lelo ndo jibe akomi mutu mabe. Malheureusement lisusu bozoya kaka na ba plateau ya bato oyo bayebi kopesa bino kotyela bino ba question pena ya difficulté eza na ba question oyo koki kokima te oyo kokoza la peine na incapacité ako répondre eza makambo na biso ya communauté avant le kana émission bosiokani bakopozio ba question nini oza préparé ko répondre mais soki oke kokutana na ba journaliste ya solo oyo ayebi kosala investigation akopopeo ba question oko regrete ba ingra moko boye même Marc Tabouana aza ingra adi longo londole ingra bango tu ba ingra bazawana kaka pona mbongo toke ba, pona bango bazana pose ya ko attirer curiosité ya ba wario ndeba ba banani ba marketa bazawana pona likambwana
parce que bango bazangu balingaki faire gola sala bango likambo moko boye na makambu na ye basala ki yango te sika bafungoli ba plateau na bango pona ko pomper kaka makambu nyoso bazako sala mingi mingi pona ko pomper kaka kote ya faire. Et puis batu nyoso bazako ya place wana il faut bakumisaka na bango fafali soki bazako kumisa fafali bazo pesa ka bango penda espace ba loba. Soki baza okumisa fali bako sala sambla ba question mais baza ko pesa bango taba loba. On se comprend, on se connaît dans la communauté. To yebi ki e ki n'est pas qui. Marc et tabo ki jamais ko fa. Ye azamuto ya ba actualité. Soki actualité ze pa ya faire, ayaka na ko côté faire. Soki amoni ki actualité, lelo actualité a faire sa gente ko si la parce que asinsi ba concert na ye. Bango ba komi ko se pacher sika côté fali parce que fali muto azana de concert oza ko ya. Yongo moni sika ba journaliste ya poto ba komaneti parce que pona bango ba YouTube wana il faut ko tsa mbongo po ba survivre ezala Mike Mark Tabu bandi andi soki nani bango tu bazana pona YouTube na bango ko tsa mbongo do baza ko lande la mu pepe bazana capacité ko zala pe au milieu du village ité bozi ngo bozo mona soki oza mayele oza intelligent oza capable ko détecter masonge na kati ba question na bango tu va vite comprendre que ba Mark Tabu wana baza wana pona journalisme te bazaona pona kopesa kaka batu espace ba ko s'exprimer na et puis soki botali bien ba question na bango eza bien penché bien structuré juste positivement pona fe pona fali poupa mais soki mutu ya faire era le kaka na tomona ki soki na negocié ba question eza la ki a gotié c'est eza ki vraiment rien à voir ce botali ba question ba poser na ni soki manix. Ezala ki eza na rien à faire avec ma question baza ko poser sur mon popo mon passona. Eza na différence na o baza ko poser sur ki Yves Kambala. Oh, il se connaît. Celui qui est intelligent a compris. Et celui qui n'est pas intelligent a se mélangé kaka na makambo wana. Mais biso to za ko sala analyse, on ne fait que imaginer, on ne fait que étudier les baba ataba image ya ko baba geste ya ko ozotala lolemo nenge za ko beta mabakova ba loba ozotala est-ce que bazana posa ko vexer mutu ko bazana posa ko ya ko jeter mutu fleur mais na ndenge moko boy ya na bazo kanaliser ngona ndenge oyo mutu ya maela ko comprendre mais mutu za maela ita ko beta ka maboko engra toebi ke vie ya poto ekomi nango pasi. Ce n'est pas facile ko vivre na poto kaka boye. Yango bozomona toujours batu bazana tendance ya ko sala n'importe quoi juste pona ko se sauver. Batu bazaka capable ko sala n'importe quoi pona ko nuire mutu. Et loko batu bazana ngo posa bazana posa ba ya vie kaka na YouTube vinde ezako boma batu ya ba Mark Tabu wana vinde mutu ezako boma bazana posa batu batala bango mingi mais mutu oyo ya vivra deja mboka ya poto mutu oyo azana musala na ye ekozala impossible soit difficile comme on a ye asala ka 3 émissions ya ba 2 heures d'état ba 3 heures d'état bon mitu na bazako zwata wana ndenge nini. Eza batu oyo bazalaka na misala a general bazalaka na misala te. Bazalaka na misala te. Mais alors ba ingra lokola ba joka. En ingra comme popol mupasola. C'est impossible ba pesi bango vie, ba pesi bango ba visa. Est-ce que bino bande kozola nanga? Est-ce que c'est possible que lokola joka ya kolobela fali mabe fali muta pesi e vie a pesi e visa popol mu pasola azako vivre sima ya fali basukola kae masoko jour nyoso pona kaka kokumisa fali est-ce que azaka capable ko ya un jour alo bapenda fali asala kabote asala kabote yaza na capacité wana peso de zengra bato ba teka milimu na bango pona musique. Batu ba teki milimu pona miziki nde ba popol mu pasola wana na ba joka. E papa mukolo. Aza ko sambrie na likambo ya visa. Papa mukolo. E mese lokola popol mu pasola wana. E mese ki e deja age. Mais incapable de comprendre que aza matire, aza envie deja. Mais aza ko se mélange na makambo ya ba marke tabu. Banani bango tu wana mutu wa azako réussir na vie azate. Ce n'est pas parce que mutu azana $100 ou 200 euros 1000 euros nde a réussir na vie.
Koresir na poto eza état d'esprit. Koresir na poto na aja joka je ne passe pas avec Gosima. Ata otieb lopango agi. Oteki mapango po ya na poto na aje wana ekosimba te. Avec situation oza ko leka na monde lelo joka oza komi kosa. Soki oso oteka ki mapango na yo ou bien o hypothéquer lopango po ya na poto. Ou risquer un jour qu'on regrette le pangoana. Visibilité à batou. Eko sayote. Bilobela ya réseaux sociaux et baza ko benga yo ki oza journaliste ya solo. Bako sayote. Parce que oza journaliste te. Oza dépendant ya musicien. Un journaliste ya zalaka indépendant. Mais yo oza dépendant. Loko la ba popol mou paso la wana. Dépendant. Si kayende aza ko dépendre na vie depuis atoye bay azala ka dépendre vie un papa mobimba za ko dépendre na mutu vie mobimba mais na mukuse faire à l'équipe non ngana ko loba avec sincérité avec arrogance avec certitude que faire azo le kafali na musika minute surtout ba calculer na ye ndenge aza ko mema makambo na ye aza ko gagner fali makasi. Azo gagné fali makasi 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 côté mbongo surtout na makamone ya streaming oyo ayena regarde moi ayena banzembu oyo ezako tuta tuta mitema ya batu na dynastie na ye avec banzembu na home acoustique wana je ne pense pas que fali akozala na capacité ya osala biloko wana je ne pense pas que fali akozala na capacité ya kobeta double arena je ne pense pas que fali akozala na capacité ya kobeta musique na Suisse. Wana ba vérité nanga. Soki échoqué yo eko choqué nango kaka yo. Mais nga na koloba toujours vérité na marque ki na sens ke vraiment bosopi boule joka aza ingra depuis la naissance yango na 10000 lelo makambu nani aza koloba nani Roger Ngand. Ba te bele baza ko regretter ba comportement na ba dire ya joka. Combien ba nini nde ba sala te po ozala joka nini nde ba pesa yote na vie po koma na ingratitude ya niveau wana fali soki aza mayele akeba parce que joka aza caméléon joka aza caméléon akoki ko changer à tout moment o na lobaki te naza koloba o ya ko sepela na émission asepeli o ya ko sepela te etali payé. Prochainement, au Kosepela. Ou ya sepe une émission à Kotia ba j'aime. Ou ya sepe une émission à Kopartager Ango. Ou ya sepe une émission pe à Kosabonner so nan s'abonner te. Abonnement na chaîne à Chronique du Net TV ezalaka gratuit. Ou ke ne pe na Gilmas, le motivateur, ezalango pe gratuit. Tokutani.